Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monatiro ya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah. Information ya sûre eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Changa, papa des barques. Bonjour. Yo lisusu awa? Elle n'est pas là. Eh papa, yo lisusu awa? Naza besoin Thérèse. Aza te. Ozala posa ye na kanza te. So nakanga porte, nakangi porte. Ozala posa ye na kanza te. Yo lisusu awa? Ah! Gabriel. Bino mibali yango bosila soni eh? Osila mpenza soni. Ti oye mpenza awa, ti oye awa mpenza otuma kono awa. Osila mpenza soni. Talaki moyibi nde ezotanga mona elongi. Mobali moko moyibi ya lokuta. Mobali moko azanga sens. Boniko eloni yango oza nango ka poto. Ka poto outi lola, okiti na outi na likolo, okiti na se. Oh, ka poto ya 5000 $, 6000 $. Tu attendais l'occasion? Oh, boni boye ko. Bandaka nalinga ko te. Bandaka nalinga ko te. Nango ya kokosa camarade naka banda na ndeko yebise banda kala. Mobali wana azokosa yo. S'il te plaît, je ne suis Nayebisa yango kala. Est-ce que oza aventurier? Oh, yo mobali kitoko be moyibi. Oh, ozwi mpe elongi ya wera otie mwe moyibi. Putain, tu comprends que nayeli Thérèse. Aza te. Ata mpe aza so mabe, okota te, okota te. Mais de quel droit, Gabriel? Okokota wa te. Naza mobali ya camarade na yo. Tu me dois. Oza moyibi. Napesa respect nini? Nga moyibi. Omoni Nzambe asukisi yo, abimisi yo na poisa eh. Osatandaki te eh. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Osatandaki te. Ke un jour okokuta mwasi no awa opesaka mbongo, un jour okokuta tovanda lopango moko na mama na bino. Omoni pa esuki. Omoni pa esuki. Bon, toutefois, tu diras à Thérèse que naza besoin. Nakoloba nde eloko kutu te, kozela te. Nakobetela lisolo moko te ke oyaki awa. Nakoloba te. Nayebisi yo, à chaque fois yo koyaka awa, oyo kokutaka kaka ngai, omona kaka akoyeba te ke oyaki awa. Toutefois, je vais l'appeler. Benga ye soki eleka. Soki omoni eleki, olamusi mama na ngai na cimetière. Moyibi. Mobali ya lokoso, mobali boye moyibi. Pusa likolo wana. Mabe ezalaka nango, biso na yo toza na biso bamikolo, makambo eleki nyonso moye biso toyeba eza te. Na mwasi yango oyo ya moke, na mwasi yango oyo ya mokolo, losi mpe alingi ne bango te. Mwasi mpena oyo azalaka na motu na ye eza ifoku. Nayebi ke makambo toza pembeni ekoki kozanga te kokomela yo. Nasa ayokaki yango. Ah, yango wana nayebaki ke nakoki kotika yo ya kuna yo moko te mpo ya koyoka yango, nakoki mpe kobomba yango te. Mpona yaka epai na yo moko kosenga nao liboso bolimbisi na makambo elekaki. Bokanisa neti tokanga mwana mpona pamba kaka boye, me ntango nasoli na losi, losi abi ye mwasi ne kaka kobala ye wana, mpo oyo nyonso baza na bango kaka baleki nzela. Ozomona amoni bokilo Kalunga. Aseki mpo ngai moko na ntango mao nalobaki na ngai likambo wana na ndimaki te. Te ekosila ndenge nini? Mama ye mpe azanga bolimbisi kasi ngai nayokaki lisusu. Stallone Mwanza Charles mpo Stallone Mwanza aza saze ya Matonge na Kasavubu nde ngai nalobi oh mono oyo azalaka eh, bogale kasi alobaka biloba aloba te ye mwana Matonge akota Kasavubu ndeni te na Matonge ya Kasavubu eza Jonathan Mwelaji eh, Stallone Mwanza saze ya Matonge te aza okonzaka bisika nyonso mpo azala mobali kitoko azalaka moto ya biloba aloba te ah, yo nini likambo nini bokilo bateri ya niniozosungisa kaka na charge sikoyo nazokomama ah, soki yo koloba ne verité te nga na oloba ne verité lelo atiaka su makolo awa te na ntango oyo tu balekiseli ndeko na nga mwasi nayoki mpasi eh. kalunga bokangi ntango yo osenga pardon Mama tango yo osenga pardon sikoyo solution nango eza nini sikoyo? Mwana na ye azo obetaka bolo, mwana na ye azo obetaka bolo na bato mosusu. Wana aza mobali. Shoga, yo mpo oza mobali. Boni ya ba fille oyebisaka bango okende kobala yo ti lelo obala bango te. Personne. Kaka na bino. Personne. Amoni ifoku ndenge aza wana akoma be lilio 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 lilio. Ifoku eh! Yalingaka lisusu kobima libanda te. Ifoku. Obe ndako ndako. Nge otya koko. Hmm. Eza makambo eyaka mama na nga. Eya makambo eyaka. Kanga ka motema. O comprendre? Eh? Kanga motema mama. Oyo elekeli yo awa eza pasi. Eza pasi mama. Nakoki mpe okondane yo te nde naza oye biso nani Therese ya mobali nano omoni te kotinda bambongo ebele ebele eh, boye na boye nakoki okondane yo te ezali bolingo moto ememaki yo. Ezali bolingo nde moto ememaki yo. Koma moto oyo bino boyebani te bomonani te. Hein? Otindelaki ye ba 5000, ba 10000. Ata yo moko. Hein? Loba aza na bolingo no mpenza bolingo ya solo. Eh. Hein? Namona yango lokola ndoto. Lokola likambo ekomi te. Donc mbongo oyo ozotindela ye yango azweli bango ndako, afutelaka bango ndako mpe ayeli makambo ya mariage. Omoni Nzambe asalaka makambo na ye. Te Gabi mbongo na nga lozi fa futa ngo. Akofuta loba nga na mataka avion. Kalunga na loyi bapesa nga mbongo wana na matela avion. Mais soki motoki na nge mataka avion los afuta ngo na ndenge mosusu. Akobimisa nyonso na olakisa ye ke ba avion na mataka commerce motoki na ngai. Eh. Na olakisa ye. Na olakisa ye. Eh, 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 mibali ba mabe en tout cas mibali oyo baza mabe asa ya na ye pe avandi ne pe na flat pe bozosolola tosolaka lokola moto na poto l'autre aza kaka na okosala nini whatsapp pe changera susu te o te chéri baye ko aménager balongwaki babiloko mosusu ezalaki awa na change babiloko ya ndako boye na boye so nalali na mbeto te nakiti na mbeto ya se wana nalali boye kuna likolo na okoka te bo oh. nzoka mbeto ya flat oyo ya awa ata yo eh. moko gabi Nebela mbongo olosa alie nga vraiment nakosa pe magasin mosusu pe etelemi biloko pe plein na kati do bano bamanka nga respect nzoka mbongo na nga moto efuta ndako wana eh, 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 c'est grave ake poni mwasi mosusu aponi ka ndumba ka lokola azala motema malamu lokola trésor souve Hein, souverain production bo souverain koza lokola ye souverain production koza lokola ye auta pe poto wana te mais souve so aye aye lelo boyebisi ayebisi biso ke nakomi na na flat lelo eh, biso nde oyoki ezwa souve na, na, na aéroport ah, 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 aza aventurier to aza aventurier aza moyibi kotala ye boye oyeba te ke mwa mobali azo escroke yo mo omona nde tosolola awa omoni nzambe asalaka makambo na ye ngai nayesa ko theresia yo oyebi ngo omonaka ngai te o 5000 ebima te nakokakola Nakokakola. Ton Los asali nga mabe, asali nga mpenza lokola tension. Amatisi nga tension, makambo eleki ano akoka ku koloba te, nakomi lokola kizengi kotalaka bana na basi. Eh, nazotalaka kaka boye. Ah, Gabi afuta mbongo wana. Akozwa ngo wapi? Nayebi soki akofuta. Moto asa aya. Gabi, eh? ngai nalobi noki afuta yango autrement. Aluka futa mbongo na ngai na oyebi so na obebisa los. Ata esika nakota te na okota mpo nabebisa los. Naoyebisa. Obebisa ebebisa na oye. Bongo na oloba nini? Eh? Ezalaka te. Oh. Ya kendo eh. Na mundoka Mobutu elobamaka te, a elobami. Oyebi ko momemi nga na Guado eh. Tozala bangala, tozala bangbandi mongo. Ah. Tata oyo aboti bango azalaki mongbandi, ngai mongo. Foku boni. Ya koma beli leo. Na sakosi nini? Ya. Bwe mwasa kitoko boye, ça fait combien d'années pena mama ta yo moko? Eka wana mona. Naza kozaka ye nango wapi? Pantalon ya papa mikolo nyonso nazopekisaka yo olataka mbala mosusu sapato ya papa. Olatokopekisa mpe mpo ntina nini? Opekisaka mpo na bwebe nini? Tika ngai natika na luki na ngai mpo asakamati moto na ye litili ya kopekisa mpo na kotika te. Mais okupe nango tie na kati. Mama oyo aletikali so bajoueur na ne. Yango te oti mokundo. Ifoku. Mokundo na azakosi. Yoka ngai. Ah, lelo ozomonana kaka bota mosusu mpo mobali ozokanisa espoir esili. Mobali wana aza kaka ya yo. Nga moko na sololi na mwana nga Los. Alobi wana baza na bango kaka neti oyo wana mosusu omona azali kaka lokola urinoir oyo eza na bar. Vedi nde eza wana okozongisa masuba na ndako te, fo tikala kaka kosuba kuna. Ye mingi noir, ye mingi noir wana ye akamati bango na mwasi mibale na kati ilombe moko. Wana eloko te, eza place. Kalunga tokende epai tojonga epai na lopango moko mpe basi mibale. Azwi bango te, basi wana basalaki bayeba avandaka wapi nde. Ngai moko naza témoin, namonaki ye. Ye kilere te. Ngai namona nabele ku los wana, ngai namona ye ndenge azobima na de basi na kati ya lopango moko. Me ngai naosepela te ntango ye akangi baye kokanga bwe mpo na ndeko na ngai mwasi. Lelo ye osala vi na ye soki amemi ndeko na ngai lelo maladi. Amema maladi te, boyoka ati aza mwana moke. Ayebi ke natika mwasi moko songolo oyo baza basi. Yo nde ojo oloba mama mpa ojo potezaka mwana na kasi mwana na yo. Ye moko alobi. Oyo liloba nga suka na oloba mpa na yo to ngai yaki pa Marie-Jeanne. Kanga nano buse na yo. Bongo mela ye moko alobi nini kuna? Ye alobi yo nde bolingo na ye, bawana nyonso baza na bango eloko te. Omoni bolingo ezalaka. Ojo mengamenga yo omoni yango nini? Moto oyo ojo abetaka bala apisi bala jui bala mpe yo ojo mengamenga. Mobali azalaka kaka ndenge nde. Bongo alobi na bongo ye moko na monoko. Ye moko nde alobi yo nde mwasi na ye, kolanda baparent te. Mama asasali vi na ye. Bomene mama okeke ananga lebi koyo otoleti na bino nekodela isodo. Otikala bongo. Nyama ibala nakosona bokilo. Bon isodo nini donc landaka na ya kuna. Amoni Kalunga, ngai ndenge naza wana, naza mokolo mpe naza moto ya mayele mpo miso na ngai ejoa mwana mpe naza na lokanyi. Nakoki kondima te ete najwa mwana na ngai ndenge ifoko aza wana, najwa abeta basokombo kasi natika ye ajwa mwana na yo njambe wana, nakoki te. Marie-Jeanne, kobosana te ke ngai nakenda kobundela yo na mobali na yo ntango azozwa basi na Victoire. Te, yo bunelaka ye mpo yo okokaki te motema ntango omoni ye tata opisaka bana mpo ajwa bolo yango wana. Kasi mpo na mwana na yo naboyi te bando yo osalaka wana, oyo osalaka bando te, okangi ye, okangi ifo kuna mwana na mobali ye moko. Kasi ye moko kaka ya ye. Moto moko mpe oyo balobaka te molangi moko bato mibale oyo bazowela eza nini? Eza ifoku, eza mwana na yo lase. Tikanga mama, kende mpo na nkana oyo nazala na yango. Mama naza mwana te akoya kolobela yo, kasi te tozala mikolo. Tu as compris, Bernard, les a bien été, donc il y a un problème. Papa, eh? J'ai grandement demandé ça, papa. Poto 84 sika 84 na moto auti poto François Mitterrand. Famille esepeli te. Poto oyo ozouta ye moko président kuna alingaka nino mama mobimba ta boye bozoya so boza so na impact te. Yo oyeka kotali bapara bien basali na mtaka na France ngai naya te na baloka te na bafutaka mama bino mtabaluka ye wana. Kasi baage oyo banyalkos bayembeli bango banzembo 24 ans, mais yo ye nzoka nde ndenge ozala boye wana na baappel local. Sikoyo appel local elie yo on bosala wana poto mais gigolo boa trop WhatsApp. Papa. Trop réseaux sociaux, république. C'est comme ça. République polémique des réseaux sociaux. Ti bando tindela bafoto namona teke olupango na biso. Papa, est-ce que c'est comme ça que tu dois me recevoir? Oyebi d'abord problème naza yango te. Yakalo bor na yo ezali ya libanda, bor na mikili fa kumputu aye. Ça ne va pas. Basi awa soki balandi ye kuna lisusu, nga awa tona relation, naboyi kozala bokilo na bango, toza balocataire na bakolo lopango. Papa, c'est sérieux. Maman, j'ai perdu. Nazonga comment? J'ai tout perdu. J'ai pas de documents, je ne vois rien. Et le passeport n'est pas là, le billet, je sais pas. Je... Ayebi badocument na ye eza te. Elimwe. Nini yango, nini yango eza nini? Yango ndenge eza eteli ye pembe. Nini yango ebungi? Maman, j'ai perdu tout. Passeport eza te, je sais pas comment rentrer. Sango te ndenge nini kobima mama mbimba oyo. Na poto mindele bazali te. Ebunga basi ndeni. Madame Françoise, elle m'a dit. Je sais pas, je comprends pas. Le matin comme ça, nasimbi sac na nga là où je mets tout par hasard. Nafungola boye, il y a plus rien. Oyo moto azobima na babasi oyo tozomona lokola baza lokola elsa ye. Fula fula. Yaka na moto moko nde azwi yango, mwasi na yo wana fo ezalaka ye. Basi na ye to mwasi na ye yaza na moko te oyo ye adepensaka te, wana adepenselaka ye te. Papa, kata machine na yo wana ko. Tika locataire kimia ko nini? Papa, mais bazo déranger. Bon, ye mutu document, ye mutu abongisi document. Papa. Mutu ni akondima travail na perte. Papa, c'est comme si tu sikoyo nde toza na okesu te kaka électeur mpe ke. Bon, vous voyez que là, nazongela bino ah, pour rester où? Hein? Pourquoi bon se soucier na nga te? Kasi tokoma kobimisa badocument ebungisi. Papa no nde eza baaffaire étranger kutu nzela na ngwa ye. Ezalaka wapi? Po moto mosusu akendaka kuna, passeport oyo ya opusula ozwa wapi? Maman, mokanda na moi, je suis résident. Même si basali passeport, je vais rentrer comment? Document na ngai ya résident eza te. Kasi benga France te, benga France. Oza numéro, benga France. Oza numéro. France bomoni nga mikanda kuna te. Bakosala nini tenalie? Basala nani? Tenialie, basala tenilie. Nalobi e nde eza wana duplicata nango ezalaka te. Bongo yo mpena biso ozala kutuka awa ndenge banotina mwa bambongo na mike mike wana banotina na baagence, nazokende na photocopie ya carte electeur. Yo ata photocopie ya biloko wana ozalaka nango te. Eza na photocopie te, mais lobaka pete, lobaka te. Moto azolingaaprésente photocopie. Oh, mais ça yo. Eza yoka nanu, ntango mosusu ocomprendre te. Eza mbongo te oyo yo kofotokopie, eza mikanda ebungi. Ntango okóma kuna place osalela yango, basaleli yo. Naye na photocopie ya ngai. Comment na mokanda nini nakoma kuna mpona na réclame ke? Okenda nano poto ya tondimi lopango ezalaki monene, double parcelle, toteki katikati. Yo okei, donc yo okei na yo kuna olofanda kimia. République polémique des réseaux sociaux kolinga bayokasi mpasi oyo abafulafula ti. Mwasi wana mpena azalaki mwasi oyo. Ye pembeni bakotaka. Oyebi te. Olia mbongo ya masumu mosala poto. À vous pour que bopesanga piste ya solution. Maudit soit celui qui se confie à l'homme. Ngai kutu kosekonfine na ngai te, nga kutu punda ya mabe mabe ye atiaka elike na mutu. Moto azalaki na pemi, me moto aoganye te. Vous n'avez rien à me proposer. Tobisi photocopie, obengi biso bazoba ti. Mais maman, photocopie va voyager en monte. Pourquoi vous voulez pas? Yo kende na polo olakisi bango ngai bawanga na yo. Te sikoyo ozolinga toteka su ndambo ya lupango oyo tobanda eloba. Nani lupanga nani? Par contre, tu parles de moi, si je vais aller voir si Thérèse est là, comme ça je vais lui poser. Osuka nde wana, mais ye azalaka na porte mpo nde obandela ye kuna te. Po nalobi passeport moto ebotamaka, ebatamaka makasi, ebungi, ebungi, mais oyo moto ezalaka na maboko ebungi te. Na kamwe yango bino poto, soki okei poto ntango avant okende otikaka mpe mozosutukelaka mpe. Kape yango. Avant okende otikaka lemba sipa yo ti, mais oye osutukeli yango, otikaka kimbuta. Ye nde fala luka mama Theresia, basololi na mama Theresia. Omoni azalaki kuna, bayebisi azalaki kuna. Maza mutu mpe akokota na basianse, meme aza mokolo akoyebi ndenge molili ebu. Eloko ya molili ozoluka na moi, okosenga na moi. Yo soki nde ozalaka osoki balesi yo mikati na butu, okende kosenga na moi. Bino bolingi dépense te, facilité. Mwasi wana mbongo na ye ndenge azwaka, azwaka ngo, azwi awa, azwi awa, azwi awa, azwi awa, le yo nyonso na maboko ya losi. Nzoka nde yo moko ndenge oza wana, osaka bavantine, ozwaka mpa na ye oyo akopesaka mwana oyo ya mokie. Ale lelo omoni e tout se paye ici bas. Tala place eye kokutela yo, bango nyonso baye kofutela awa. Ntina poto fika ya facilité. Ale yo mpe kukulu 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 kukulu, oye mbangu na Kisasa, oyebi kaka ke nakozwa oyo napesaka oyo. Ale yo kokuta bango place moko. Papa, sikoyo oyoki ndenge? Sitamana swa. Kasi mela mai mibala na tielo mpe mai yango ozomela te. Papa, kosala boye te, na olimbo wa libala nanga te. Mobali nanga da tokomi prete ya kosala mambo ya libala, kokufa kala te. Tolingi tobala nanga mobali nanga. Libala nini? Mobali na ngai. Yo kasi yo bala. Bala te poani ya Constant. Mwasi nyonso sueni kaka bana mobali na ye asa foyer na ye. Ya sue na yo. Mais eza sue ya papa te. Wana eza sue na yo. Mais eza sue ya papa te. Eloko nyonso ezala na ebandeli mpe suka nango. Papa. Papa. Tu sais, ah, papa, c'est pas un problème. Ah, yoka. Et puis, je parie même qu'il y a Ebini Nena Lobana. Aïe. Laisse-moi te dire la vérité aujourd'hui. Ah. Si on est ce qu'on est aujourd'hui, et ça pour la misale à papa. Et il doit nous dire la vérité aujourd'hui. Papa. Il doit nous dire la vérité aujourd'hui. Ah. Moi, j'ai étudié. Ah, ah, J'ai fait des universités. Est-ce que nga nakoza oyo naza lelo mpe ntongo nakodépendre na mwasi? So lelo mosusu vi nanga échange boye, c'est parce que nakoma pasha. Soki ezali mama wana ya mokolo te, mbele mosusu vie oyo nga nakomi nango boye, naopesa mpe provision enge ezala te. Donc na temps normal ke na vivre na motoki na nga, na vivre na vie ya classe oyo nga natangi. Papa en connaît quelque chose. J'ai rencontré un serviteur de Dieu en cours de route. Il m'a dit soki boza ndenge boza boye lelo, yo na leki na yo, eza na moto moko ta kobima na ndako wana soki papa na bino yebisi bino vérité te. Ye nde ayebi place oyo il faut adélivrer bino. Donc notre vie ezodépendre na maboko na ye. Papa. Papa, j'espère Mimi, pardon, zela zela naye naloba ni boye. Omoi ndenge naza boye, omoi bahana ozosala wana, omoi mbongo ya kiso nazopesa loko ozosepelisa baperte oyo ngai nasalaka mpo yo vivre, nakobimisa so mbongo ya kisi te, nakosomba lisusu kisi te. Eya problème te, eza problème te. Et je le disais depuis longtemps, ngai tala ndasa babrike na ngai olobango si toza boye, eza parce que peut-être yo moko préparé avenir na biso te. Comment expliquer otangisi bana classe mais bana bakozwa misala te? Papa nyonso atangisi bana classe, abongisela bana ya avenir na bango, pourquoi ya biso ozobonga te? Et par contre, il savait quelque chose et ses serviteurs lui a dit ye nde soki afongoli bino bokomona clair. Tozonganga naki kokufa nanu te, ozeloli ya moko ya bana nga obala te. Moi, je ne peux pas qu'on a couru derrière une femme. Toi, si ma vie, moi, j'ai étudié. Papa, nalobi na yo, tu dois me dire la vérité. Tu dois me dire la vérité. Neti nga nakolinga garçon wana te na ndenge nanga mpenza nazalela naki olinga mwa mwana mwa boye lokola mwa mwana mwa mokie. Papa. Poni ndoki ya malamu afungola famille. Manga na lokolo te. Papa tu es méchant, papa franchement tu es méchant. Combien ntano lobelo lingala mwa mabe osepela na nga te. Combien oza souci ya bana te. Obelelo obenga nga na pasi. Mimi eh mimi eh. Ememo tanga na mimi wana. Oh, oboti bana oza na souci te eloba na wata moto moke otangisi mwana classe moza besoin azwa te. Oh. Ofutela minerval moza besoin nazwa te. Mais pourquoi non tu perds le minerval? Mais futika na yo. Mais pourquoi otangisaka classe ko? Mpona note nga na boye. Nano obeta babrike ndo esengo no yango wana. Nakolobela olinga na mwa mabe osepela na nga te koma nakomona nga te mimi yango olingaki ye olingaki nga so olinga nga fe naza mibala baministre naza mibala badepute mobala nga kamwaka eloko mwa moke moke boye na mpo na nga nakolingi te nake tala. Mimi bolimbisa ngai. Mimi nayebi ke nazokenda na ngai. Ata okende kende. On s'en fout. Na chambre na nga sokolo okoti otala na nsima porte ezali na eloko natia kuna okomona okomona ezali ezalaki ezali mimia eloko moko natia wana na likolo ya porte. Posa na ngai ezalaki natala bino kaka natalaka bino kasi nokenda mosika te. Ezalaki buzoba ngai te. Juku mimie mali mali. Otalaka biso papa. Yesu abotama mama, Yesu abotama na mwasi. Nzambe, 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 Nzambe ojuku. Moto azwi biloko ya mbongo ebele bongo otiki avoyage amata avion akende na biloko wana ti aya kozongisa no mbongo ntango akoya. Donc yo voyage no te mikolo. Ake koteka, atekaka deja te. Ateka, atekeli nga, otindela nga mbongo. Tozokabola biloko yango, tozopesa pesa pesa awa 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 awa. Ba biloko mama Zozo atindaki wana basari. Malamu papa na nga. Mazozo alobi nini? Nga nayebisaki atindaki basari, atindi basari, atindi 500. Mazozo bolobela oya oya MRZ. Mama Nazura. Oyebi ye mama? Mama Nazura. Akota mama ndeko na ya wapi? Ndeko mpona bombama. Bino bozosala ba affaire mais biso mpenza toza na kindeko na kati. Yango moni kindeko wana ekosalaka lokola bino mpe boyebani yo olimbisa los. Ani mama. Mama so epona ngo te bake. Los ayaki. Los ayaki awa akutaki yo te bakutanaki na mama mama Gabi. Nabenganaki ye papa. Ngai nakanisaki mama oza na kombo ya Gabriel oza lokola motema Ange Gabriel. Bango bango babelaka. Mama omoni makambo ndenge eza kokende via los na aza quand même moto oyo bolinganaki. Ngai nakondima te los akomi awa mandefu lokola moto aza na prison balingi basambisa mandefu ndenge eteli mbangu. Los akomi kotambola tambola ceinture yango aya nango soki moko kolatela latela yango bato. Mama limbisa ye mpo makambo oyo en tout cas eza makambo teke na ndenge ya boye. Fongola motema na yo, limbisa motema na nga mama, zwa libanga ya pio lokola mwasi tia na motema, limbisa ye. Limbisa ye mama, ngai na yo toyebaki te makambo oyo tokutani nango, moto moko takosepela nango. Vie ebongaka kutu bandi na pasi oke mwa poto oyo ozalaki na poto na condition ya bien, ozomona ba Jacques Chirac osutuka kaka boye lompenga ba victoire ponga bi azonga batala ye na mbongo nanga papa yo yoka ngo na sango kama na ngai ye comment limbisa ye ba 5000 dollars ba 6000 oyo natindelaka los nake na agence na koti fbt oyo bayebi ngai bien kende kotuna kuna bayebi biso bambongo nini ngai boza basi mama kotindaka mbongo epa mobali mpo na nini ndenge Nzambe asala mokili ndako awa mbongo na ngai natiki nayeba te 5000 natindeli azongisi apesi 5000 dollar loso oti ozomona otambola balie mbongo te alienga penza papa abimisa bombala moko problème te mbala moko te ngai naswanisa ye combien de fois boni kotinda mobali mbongo ebele boye na bomonana te wana yo ozoyebisa ye yo bande ozali na poto kuna te te tokutanaka na telefone na Facebook. Facebook ezolesa bato. République polémique di réseaux sociaux oyo nayebisi yo ezoboma makambo. Donc na Facebook otindeli 5000. Te na agent ayo mpe. Kasi okutani na Facebook natindi ba 5000. Oyebi ke banda aza na poto ke mbongo ya kokangama boye 1000 nanu tozwa te. Ezalaka ba 80 o 3 balo 79 balongolaki 3 na agence mpo mbongo eya nanu atinda mbongo ya mobimba te. Oyo basi nini oyo yalandi? 5000. Mama ba 5000. Ata mo ya mibale mbala misato. Natindi ba 5000 mbala ebele, natindi ba mosusu natindaki 15000 ya container. Bino te. Natindi 15000 dollars ya container. Ya container ezoya kobima. Azosola na camarade na ye Durand Makaya oyo azalaka na Paris. Eh, oyo esalaka ba container. Eh, basi bakutana Durand Makaya natinda 15000. Natindeli kuna bi ya mikolo na mbongo te 15000 ya mbongo mosala. Natindi 16000 dollars, natindi 16000 mpo 1000 dollars wana ezali yo ntango mosusu ndenge akokende koluka babiloko. 16000 dollars wana eza mpona batransport ji na ye ndenge odeplace ake koluka babiloko na baprovince mambo ebele. 1000 dollars na poto. Mama, natindeli ye mbongo lisusu o te ndenge eza wana nde bato bakokanga babiloko otindela bango boye, tinda 2000 dollars wana, tinda ya 16000. Na bana na boti zoba demi. Papa, yoka ngai na mbongo nde boluka ngai nalimbisa motu. 16000 ekei ote nasombisombi na babiloko, bato bakotisa biloko na bacontener, fo bazala mwa 2800 dollars. Nakei natindi 2800, natindi 2800, biloko ekoti, bakangi biloko, bato baomatisa contener nde baya na biloko baluwa yango emata na kati ya masuwa, ofuti na 1500, natindi 1500, 19 20300. Oyo ndenge eza wana, biloko ekomi na boma, bato baoya mpo bafongola batala na bobenga bango banani te, bato déclarant wana kutu babandaki biso 14 000 dollars, tosoyi na déclarant wana, tosoki na 8 000, atindi 8 000, bafungola conteneur, ni mutuka ni ata carton sapatu ni eloko moko te papa, à part baoyo wana ebon ba argent de poche. Toswanaka na mwana mwasi. 28300. Nakuta eloko te mpe nazwa eloko te. Au nom de l'amour, ma chérie, limbisanga, oza mwasi. Bato basalaka bacontener, bagaston cenda bazali awa, GPX eza kotinda. Oke kuna na Afrique du Sud, Cédric Banza Ilunga azali sikoyo. Kasi mwana abaki ayebani na bango te. Ofandaka na ndako, bino bofuta te, omoni panda periode nyonso kolimbisa oyo. Tokontinue kaka oyo omoni nyonso tokosala 28000 wana ekoka te, omoni. Parce que fa zongisa à part 28 000, mama, eza wana natindaki eloko à part ba 2500 baboye na boye bambongo. Mwana na ngai ya zoba, mama. Mama alienga mbongo. Zoba. Zoba pwani. Moninga ta ndeko na ye azolia ba 28 000, ye kuna kaka kovo. 28 000 yango alia bien. Alia bien, kasi azwa mikanda kende. 28 000 yango alia bien. 28 000 na minto yango ekangeli ye nzela. Ah, yango ekangeli ye nzela. Kasi Remi paki ekolia te. Azonga. So oyo olobi kaka liloba moko. Mwana mayele ezaka Remi. So olobi kaka liloba moko. Te, so bozongisenga bana na boti. Mwana mayele 28 000 na ngai wana. Aliaka eloko motu te. Ake na ye. Nazongisela mikanda na ye mpo mikanda na ye nga mo nde nakotela yango bonganga na biso vete, nakotela yango bonganga, nakotela yango kisi, nganga limwisi yango na ndenge ya butu, ndenge ya bondoki ya kisi, olie mbongo motu eyebi motu te. Osenga pardon na butu kaka toyaka na moi. Nga na moto osala boye, ye lokwa azoloba 28000 wana, bazongisela 28000, badémarche elia biso 28000. Koteka mpe katikata nsima kuna bokotekela. Toteka mpo akende po totula liboso tokoteka. Yo mote lupango eza 9 mètre, tosi toteka 11 mpoka ye akende poto. Boteka bavoisin oyo. Asali su bétise to ozwa su 9 oyo ekota lisusu to banda oleka yango na balabala. Na 11 wana ata 5 et demi azongisa te. Or moto azalaki sponsor, azalaki na ye oyo azopesa ba 20. Soki ngai oyebisaki nga ke yo nde bovivaka na ye. Baparent na ye ndeni. Bongo alakisa. Mobali bozovivre donc ye abotama. Aya kutu na ye komona ke los aye nde azokota awa. Ata na Facebook wana atia bilongi na biso. Atia bino te, nayebi bino te, nayebi bino te, namona mpe bino te. Ye alobi mpo los azonga poto, bazongisile 28000. Te mama, bosala mokanda. Tosala boye, totikali na 28000, biso toluka losi azonga na ndenge mosusu. Boluka omoni ye, ata boluki na ndenge nyonso azonga te mpona aya awa asinye mokanda na mama. Asinye te mpe anda mama obe bolobi botike nga kota liboso. Mama, yo okangami na koteka yango mpona nini mama? Boyo ozotonga so na mofle. Oui, totonga na mofle, mais eza mbongo na biso, ata awa ezaka mbongo ti. Mama, soki bosombaka bamapango ya problème kaka boye. Ya solo ti. Seke na mon frère kuna boswanaki mpe kaka moto moko adio 50 mille okati ye lupango. Loba lisusu te, so omoni moyen te, aotika. Ah, deple tunga mama ngai naleki mbongo na yo te. Ngai naleki mbongo na yo te soki bongo bobima na bino. Ya Lowi. Tobima. Balobaka tout chemin. Kobima mpe na problème te. Tout chemin mène à Rome. Emema na lola te. Atikala na lisasa. Epai na bango yango akobangela nini? Nazokenda yo yo mpo oyebi biso te babokilo na eyela yo na butu eyela na moi. Kanangi yo oza na zemi ya los mama. Kaka na ba Facebook botianaki zemi. Ah, okoluka esika okobotela ye. Bosala mpe boluka bolongo awa. Mwana na nga malamu, mwana oyo nabetelaka lemi. Aliaka mbongo ya moto te, kovo na ye, sengle na ye, azolekaleka na ye. Yoka Remi mwana mabe, yoka Remi mwana malamu. Aza mwana malamu ko. Aya na nini? Alia 28 000 na bango. Nalobi na yo plus jamais. Fongola matoi na yo yokanga très bien. Naza na baexplication ya kopesa yo te. Ok? Napesi yo mpe faute moko te. Je ne t'ai pas condamné. Mama yokanga. Nalobi no boye, je ne t'ai pas condamné. Nalobi no kaka ke ngai na yo esimba te. Tu es une grande sœur pour moi. Grande sœur, hein? Grande sœur. Oh, bozo boya pourquoi? Et bon, ngano to âge moko. Ngano to âge moko te. Na comprendre nango lelo, eh, na comprendre nango lelo, oui. Na comprendre nango lelo. Après nyonso, yango nalobi ke ya faute na yo te. Après tout ce qui s'est passé dans ma famille, après d'être manipulé dans ma famille, j'étais aveuglé, c'est ce qui m'a poussé na koma tina point na yo. C'était la souffrance. C'était la manipulation de mon père propre. Donc tu penses que ngai nde natanga classe mais nakozala na nsima na yo, nakozala na nsima na yo te. Eh oui, je t'assure que ma place nyonso na kota ba demande na réussir déjà ba réponse. Bientôt là. Nayebi oza na bozwi na yo, ya yo. Bambongo ya yo. Mais ko dépendre nde na yo nga na osala yango susu te. Laisse-moi, nandimi nazala na mwasi na nga oyo tobandani na pasi, nanyokolaki ye mpe mpo na yo. Asala nga mpe eloko moko te. Aza mpe mwasi mabe te. Ye nde aza mwasi abongi na nga, mwasi ya age na nga eza nde ye. Yo oza mama mokolo. Mama mokolo. Ezali mpe ba vie na ngai te. Nayeba mpe te nde na me retrouva na nzela na yo. Mama e, nalobi eh, esili, tika kolobisa nga mingi. Nabi esili. Mais ça a toujours été ainsi, bomoni. Nzambe. Bolingo bomwana. Amoni eza na nzembo moko ba. C'est toujours aete o bendele vete les afale dele toujours. Oh. Maman. Bayemba yango bongo te. Soga. Eloko yango mpe azwaki azwaki nga akomi kaka yango na yango natikele oyo Marie-Jeanne, omoni ndenge tozalaka boye l'espoir fait vivre. Nzambe. Ah oui. Soki totie elikya na motu omoniovimbanaka nini yaka soka nakotikelo yango ah. Ya jo kufaka be na mombekele wana yo beti wana tout complet. Oyebi ke passeport alors emonanaki. Ah bon? Ye bazwi déjà passeport. Donc nde makambo nyonso ezosila. Basali ye katiri. Nyonso aza nango deja na maboko. Capture yango olakisa kokanga. Sikoyo los na poto abalaka na ye te. Non, nabalaka te. Mwasi oyo ya kobala oyo alakaki na bomwana ye. Nkolo akosuke. Njakobekami oto ejoso. Est-ce Nzambe ayokaki mwango? Nzambe ye ayokaka banani nyonso mokili ya ye. Ye nde moto aza menoko nyonso. Oja omona yango wana Nzambe ya bolingo yango nalobaka Nkolo na bolingo, Nkolo na bolingo, Nkolo na bolingo. Ata mama ata chorale ya yemba te mama Marisa. Ngai naza wana amoni ndenge azoseka ngai ndenge iska alenzo mwasi ya kasusula azalaki mpe kosekaka ngai mama yo oyemba te ngai nalobi ngai napisaka ba mpo nazwa bo. Naloba boye omoni famille ya papa ntango mosusu baosepela te tozala tolinga tozala baegoïste te mbongo ya libala ngai na papa te ngai na mwana mbongo ya libala il faut okende komona famille ya papa quelque soit basala biso mabe. Bongo ngai naboyi amoni. Mais oyebi meme yo oloba mabe na famille ya papa mpona mama kalunga olobaki eno ayaka na moto ya escro akangaka mwana bwe famille ya papa balobaka nini balobaka mabe te. Mama na ngai. Shoga naza prête te eh. Ça c'est du na passé. prête te. C'est du passé. Na nini? Na makambo oyo olobi oyo mpona swana na Marie Jeanne ah na prête. Ah mama na ngai. te nga nalobi boye akende kobongisa na famille ya papa. Eza nango mpe problème te yo obongisa na famille ya papa mais ye mpe fo aleka na délivrance. Bakaliswa banu ya basi asukula kuna ebebisa ye motu. Ah te mama. Ezalaki ya bana mibali. Oyo ya bana mibali okosokola. Ezalaki ya ndeko na bango. Jonathan Welaji. Ezalaki ya Jonathan Welaji. Do Welaji yango alongolaka kuna alongoleli kote mosusu akasukola yango kote mosusu. Ngai moko nayebi tika nano makambo wana mpo soko tolobi te tolanda yango ekosimba te kasi mama likambo te mama totika nano wana mpo omoni ngai naza moboto oyo te mpo basi mosusu bazala ndenge nini lokola epoko ajo obala awa yo ozwanaki na fami ya mobali mpe ojui mbongo wana oyoka yango bokisi ngai te ngai na libota ya tata na ye mpe kolia mbongo mpo naboyi mwana na ngai akokende libala oyo okilika aboti te e pardon tapi ngai wana te papa ngai yango moni bashoga oyo bashoga oyo ata mwana mwasi ozotala otala otala yo nabotaki okatika na bo wana te aza moto mama shoga ngai na vie na ngai natikala kokanga mwasi moko boye te après na se rattrape après jamais ngai na mobali natikala mobali omoni ndenge eza wana ata mpe soki mwasi yango alinga mpe te yokanga ye mwasi na alinga shoga mama yo kolanda ye aza mwana te aza mwana aza mwana maza liboma te bolanda shoga te ngai nde nazali na yo to makambo wana bolanda shoga te shoga je connais son souci shoga mobali mpena mobali fo akanga mpe mwasi mwasi mpe ayoka sango ke mobali wana asalaki boye asalaki boye asalaki boye asoka yo nani abundela ata bawiladi wana bawiladi abundela ngai salon mwanza mwana mwana ji ya champion ji kapela azalaki drumer ya kofi olomide abundela ngai baekiri na ngai eza bituma te mama eza be bituma be basi baweya okanga bwe te mpona okanga bwe leni oke kosomela basona nkolo batebela ngako otebela nkolo manga mama na etape oyo tokomi on peut pas retourner Non, c'est du passé, maman. sikoyo ata ngai nao mpe tobebani bango mibale baza na bango mwasi nakende mpo tokala mingi Maman, s'il vous plaît. Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence, Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu, Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence, Saint-Esprit. J'ai besoin de toi. Inonde mon cœur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, descends sur moi. Descends sur moi. Saint-Esprit, oh, descends sur moi. Viens transformer. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence. Saint-Esprit. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi. De ta puissance. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ton onction. Viens et règne en moi. Saint-Esprit, viens et règne en moi. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ta puissance. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ton onction. Saint-Esprit, remplis-moi. Quand le consolateur sera venu, lui l'esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Saint-Esprit, viens à moi. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Saint-Esprit, remplis ma vie. J'ai besoin de toi. Si tu veux un changement, chante avec moi. L'Esprit de Dieu vient. Saint-Esprit, viens à moi. Viens à moi. J'ai besoin de toi. Remplis mon cœur. Fais changer ma vie. Transformer mon être. J'ai besoin de toi. L'Esprit de Dieu, le Paraclet, viens à moi. J'ai besoin de toi. L'Esprit de Dieu. Remplis mon cœur. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Alléluia.